Salut tout le monde. Et ici votre humble serviteur Yannick Tegra. Donc, nami la mukia mwe bote présentiel nous pas mal ya pa ineni fortifié. Mungu wa mbingu ami bariki. Mungu wetu ekwa kuna ekwa hapa. Alléluia. Il n'y a que Seigneur Jésus qui peut sauver une vie. Jésus-Christ, le remède de ma maladie. Alléluia, Jésus. Ta bonté vaut mieux que la vie. M'élève et célèbre tes louanges. Alléluia. Ya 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 ya, Yesu nanga ye. Ya ya ye ye ye, motema nanga seyo. Ya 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 ya, Yesu nanga ye. Ya ya ye ye ye, motema nanga seyo. Ya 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 ya. Papa, ya monte mananga ye. Yo kufela kingai na ngomba Golgotha ye. Yo pesinga bomoi na kombo na yo eh. Yango na bengi yo papa, ya monte mananga ye. Yoko kufate, Yesu yo muninga yorobi tegra. Yoko kufapete, kani loba na yo Yesu yo loba ki. Lelongai, nazana bomoye, senangolu na yo. Lelonga nazana bomoye, senangolu ya ye. Soki ete, na ebinangai, na konsalande kadavre. Ya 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 ya, Yesu nanga ye. Ya ya ye ye ye, motema nanga seyo. Ya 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 ya, Yesu nanga ye. Ya ya ye ye ye, motema nanga seyo. Ya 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 ya, Yesu nanga ye. Mananga seyo.